apesi bande kunyonso mbote pa nyonso buyingeli na ye mwamuke ya kwebisa bande ku ndenge elongo bani namoni ba foto ba publie ezala bakombata mosusu bazangi na poto na bakombata mosusu ya IDPS balobi baza kozwa formation na kibomango bakoma ba garde corps rapproché ya Félix Tshilombo oyo azali kolabo oyo asali haute trahison ya kotrahi ba peuple congolais ya kotrahi mabele ya Congo. Na inabisa bato ebele omoni na Congo depuis Mobutu akita Congo akufa po Mobutu akufa boyebi yango soto bi akita Congo donc akufa na ye bana Mobutu akufa tuzalaka susu na armete na kati ya Congo arme ezaki na Zaire oyo soldat azaki bien formé nenge elongo bani ne fanteri bazaki bien formé oké na mbanzangu bien formé oké na kotakoli bien formé oké na seta bien formé oké na kibomango bien formé oké na kasapa bien formé mais na minute oyo tozana armé te armé ezalite armé ese kufa na Congo ekoma tambululu bon taba o nyonso oya alobi armé o na koti armé armé na Congo ezalaka te naye koyebisa bato oyo lelo bozo kotya bafoto na bango bato wana oyo lelo bolobi balingi bakomi ba garde corps po bazala nsetir ya Félix Tshilombo me nga naoseka bino naoseka bino parce que ndenge bazali wana fotala no age na bango bakoti na arme parce que un vrai soldat po azala vrai soldat azala mouta mi pimboa etala nga nanu age siko batola nyonso o bakoti o tomone bona poto na o bazana kini bazana age nini parce que na arme po yo kota o senti ozala vrai commando beret rouge infanterie force terrestre force aérienne force navale faut oser la gêne biso côté armée à âge 16 ans oser la force na nzoto na yo oser la force na kata nzoto na yo oyo okosala mipimwa po okoma soldat na phase individuelle mais si go bato ba kei wana botala ba age na bango ne bazali wana de baza ba vétéran pene bazali wana basali formation bon basali bako comme ba garde corps té po bazinga sécurité ya Félix Tshilombo parce que soldat nyonso asala cour ya garde corps té cour ya garde corps rapproché ya kokenge la président de république même le kokenge la marshal de l'époque Zaïre faut osa la formation ya garde corps po oyeba nenge ya ko protéger président de république faut yeba yango parce que comme garde corps faut yeba yango osa kotamula liwa oyo ko protéger président de république trop ko protéger marshal Mobutu ni ba garde corps ya DSP
neki bako protéger Mobutu na sentir na ye. Donc même balayé yoko ni ma okufa mais président république azala bo mori. Si ko bozo ko mona bato bino zo ko kumisa balati tenia bana mora. Ce qui passe une formation na bango na phase phase individuelle pendant 6 mois. Accélère pendant 6 mois la phase individuelle. Si vous pouvez comme ma garde corps rapproché, il y a un président, faut passer la cour, il y a qui garde corps. Nenge et longo bali. Mais si vous batouana, parce que vous formation la kibomango, balati batenia bana mora. Basali formation la garde corps rapproché te ya président Oyo ya Félix Oyo aza Oyo sa di haute trahison Oyo a trahi ba peuple congolais et président nommé par Hippolyte Kanambe wa bota ba jardinier Félix Yemoko moteki pizza Yemoko mutachaka journal na boîte à lettres sigo mute bangonyoso Baza batoyo ayebine loko mokote ya kanzi soki bana bazu formation ba esi ba mokongola ye lokola ya bana kote gane pizza ayeba ki meme kosala pizza te ne amiba ona phase individuelle mbala momba koma ba garde corps rapproché ya Félix Tshisekedi oyo azali malhonnête o azali moteki pizza na poto aibe kita mwen bosa la pizza te nenge mwona Hippolyte Kanambe ili wabote ba jardinier bino bo kanisi nga la seki na nga ya na seki paske service militaire ba sara na ngote ya omu leno na Congo toza na arme te na Congo leno toza na arme te même champ de tir Paye basoda basa la formation obeta minduki ezala rachute champ de tir ya mbudi bateka yangu champ de tir ya matadimo bateka yangu champ de tir ya kanchaji bateka yangu na kibomango pe champ de tir na ibite soki ezala rati lelo soki ezali to ibi yangu te parce que soda nyo se sengeli fo kenda la champ de tir po akende obeta ga masasi parce ezali na musa soda ezali fo oye ba kobeta ga masasi nyoso po obeta munguna masasi te ya mulelo na Congo comme armée ezali te armée ezali bo tambululu armée ezali na formation te ya mona ga lelo même policier Le col va quand même attaquer Mayocha de tirer ça la rassouter droit et à policier ballon au col attaquer Mayocha cour il y a droit si va quand même yango il y a un bazar au locota mais nous sommes là pas pas terrible pour abattre ma sense pas y abattre mon tour ma colo ou assommer du colo pour abattre sa moto et que vous êtes en zoto babomier nasi bande de l'époque obus va tirer le commando to salaka armé Nenge longo bani na sana sarma na sana jede pa bolozi présidence tout ezali ba poso bisonyo soki bata sentir moko présidence jede pa bolozi sarma tozaki bato yo to travailler na niveau ya présidence parce que ezali niveau ya service renseignement militaire sikoyo Bozoko mona mobino moko ya mon armée na Congo ezalakate armée ezalité mais sigoyo ye Félix Tshilombo yo ye bibie banamura komo ya banamura ezali komo wana mutapesa ngo Hippolyte Kanambe ayaki na babota ba jardinier Tant yo ozala besoin ko sala formation o former ba soda po ba koma ba garde corps rapproché na yo et sengi nozo ba na 18 ans
bana 16 ans, 17 ans, 18 ans, 21 ans, 22 ans, 23 ans, 25 ans. Wana moni bazana nzoto ezali kolongono. Nzoto ezali kolongono bakosala mipimboa. Mbe bato yoko kozwana. O balati batenya bana mwa so de veteran. Eske batu wana bako kima mbamu. Batu wana bako kima mbamu. Yako lando na korteje na yo. Yo felici kilombo. Memi 5 kilometre. Bazalo na korteje presidentiel. Eske bako kwa yango. Bako kwa yango te. Yo za prezident nga ite. Paske yo za li prezident ba noma kiko nome. Na ye pona ye bisayo. Na yena wose ba peple kongole, o nyosu moko mona wane ezali ba cinema. O nyosu mona ba cinema, ba lati bango teni, tout sa, bonaboye, tout sa. Ba lati bango teni, pona ko presone batu, na kati ya ba internet, na kati ya ba Facebook. Bo saka na service militaire te. Service militaire baba na ngofo za la jeune parce que zali service mi pimboa ezali mi pimboa soke zali muto akendeke fo ne fo bazwa ki ba universitaire dans l'époque Mobutu bango bakenda ki na kana na kotanga ba kozwa formation ba uti ba formation ya 6 mois individuel nde bakenda na kananga na efo bake ko tanga classe po bako ba letina mais ba bandaki na phase individuelle na kitona na seki na avant ne ba kei ko zo formation na ya ba commandant de compagnie na efo mais eloko na ngai bisabino lelo ba sakana gate armée ezali likunzi ya pays. Ya mouli ba rwande lelo ba koma ko beta ba kongole pe ba kena ba mo parce que armée zalaka te armée koufa armée na biso zalaka soute na Congo armée zalite bazali bien formé te ba majorité bazawana bazali ba sipu bazali ba civil ya mouli armée ngo zalaka boto cité mais na ko sa bandeko boka mwate ni bomuli ba foto batu wana o bana ba Félix Tshisekedi aza ko former batu po bako bana sentir na ye ya garde ko rapprocher wale za ba vantir eloko moko ezalite batu nyoso muli balati ba teni wana ba o si ba kokisi ba age ba 30 ans ba 21 ans baza ba inapt baza ba inapt bako sale loko moko te baza ba inapt parce que service rapproché faut oyé kolengo soda nyoso ayebi musala garde corps te ezali foyé kolengo même na service renseignement militaire okoma muta service renseignement foyé kolengo okoma muta bureau D